finissait qui va en lit des poissons mais ce qui fait à Salavie nae pas comme un monde n'a pas dit tout que non pas être en lit vraiment et là on a que ça n'a pas si pour na le bisi ala se retirer na famille gola ko ya ta longo na famille gola na biso ba golwa to zaka na kati ya famille te ya bien longo na bango on c'est la volonté ba golwa donc ba golwa les ba na charge makamona parce que bango le ba ko lisa stade bango le ba ko sala stade donc il charge wana eza ba golwa ne ba golwa na papa ya merci beaucoup le 24 on sala stage ah bien on sala na studio kuna na poto bandule to beta ba lelo nde to lo baboye héritier place organiser matanga bala team de wata bazolela pe kolaki na bango na ndenge ya niki bien to kunde bien et ça la honneur pour na biso parce que azali mission munene voilà talaka merci beaucoup en vérité non on y a ligne faire son petit na quelle sont entre nous d'abord pour la vérité comment ça on y a ligne pas son mettre ba slip na ba single de ceux qui côtoyer faire à longue la confort pour yo tika na palais pour ceux qui n'ont pas connaître les autres qui faire tina mon abolia mais finalement non comme parce que et donc moi je suis mort pour non on n'a pas et pas mon amayo na ça parce que ça me dit na ceux qui faire ça la terre au DP quitter yo peut aider qui yo aider peut pousser na yo mon pas ça ceux qui na wa piquer ne peut aider mais moi peut dans mikili et comment on a prendre ton affaire le il y a attaqué chance à star il y a beaucoup de grands stars na Congo a préféré na yeke bon on fait ta vidéo pour on déstabiliser Ferré Orly a défier Orly alors défier Orly gola ma comme na la grande découverte balani autour mais ça pour la Efrada moi na bango 100% la vérité na carte internet de solo toujours la carte internet même si bible le bateau na ba o wale la tout ce que na o wale mais ming bible privilégié ba o va zo na passe to partager ma na bango auto zani na boulevard triomphal na référence ya musée national parce que auto ko la ndé ko na biso gigola kwa za ki parmi moko ba yel na mboka na biso kwa sali ba œuvre o etikali auto ko ça la route auto zani na famille Gaulois, on a tout autour de Gaulois, que la marque on a dit soit ça qui parmi les grands chanteurs à Mboko, les grands danseurs, parce que œuvre n'a
yango nde soki ezoganga baœuvre na yango nde ezomonisa baœuvre nde elongoli bato na bandako memi bango awa donc toyei kopartage mawa na bafamille golo nyonso to lobimba toyei kopartage mawa na baautour balingaka herve faire egola donc awa la grande découverte toyei kosalela bino oyo esengaka mosala na bino oyo botinda mwana na bino na kombo ya efrador mwana mosala na bino donc toyei awa mpona kosolola na bandeko kopartage mpe mawa kotalisa bango oyo eza bosenga oyo eza nini fo tosolola yango parce que mutu asalaka mabe mpe mutu azalaka na bolamu na ye mingi tokoyoka bandeko batémoignage ya bandeko yango nde ekoimpulse biso toyeba sur réellement que Gigola digital azalaki vraiment parmi moko na biso oyo bandeki kosala baœuvre ne bien yango wana ndeke tokotambola mpona kosolola na moko tosolola masolo toujours kaka na cadre toujours ya mosala donc na kosolola na bandeko quelque soit bagolois quelque soit banani na kosolola na moko akopesa makanisi na ye na kosenga ingénieur na nga watara donc abala se toujours caméra mpo tosolola na bandeko awa toza na prince awa toza na place libanda ya musée awa toza na prince libanda ya musée j'espère que bino tout bozomona bato baza partout oyo batika mboko okala donc bakomona vraiment batisolola ndeko nanga boni normal journaliste boni santé normal pa chef nde omona tomoni oka na butuka mbala moko besani na fort kaka artiste train na 3 makasi mama na artiste akei bisoka boye digital pe na nga makasi pena dom tachaka bavuka mwa bakilo apesaka makambo bakilo mais atiki bisoka boye mais molibule pe manakime po nzambe mutu apesaka nzambe pe mutu abotolaka ndeko naza naka na mwa deke somo oyo tokosola lo pendant mwa quelques minutes parce que bande photo sur la Guy digital azalaki vraiment nani na mboka oyo ya Congo Guy digital digital ya mama na élément makasi artiste makasi banda 2006 donc artiste makasi ayemba pesa bavocal momo do bavocal elekanga ya bakindoki ti lebekanga kaka toyoka ngoyi batamo quelques deux vocal na ye oyo yo lelo bomotikala parce que Guy digital nga na ye azalaki plus petit ya ndeko andanga ya ndeko masaki motu oyo asali baœuvre nezoganga mai nayebi bien kolela mai bolingo tyelinga edo eza molai lokola tour Eiffel nzube tyeli zuzangoro nasufaka deja edo na bolingo na yo yokimelinga bambangu lokola matavita na imana boyo ozala bien mabele etendakimia konga ezali etuka ya batamayela konga wana este tozongi mpo tozolela ba 2012 banakala ve nanga gigola do yango wana toye tolela ve nanga gigola ntacharge donc eza babilo mo mpe elekaleka trop sur internet na basite place tozalaka donc bato bakomo interprété na ndenge mabe vraiment message ni oyo kolanse na bagaulois na bafanatike nyonso tout bato oyo balingaka bonne musique parce que azalaki moto mpe aserva mpe mboka koyombela este eza bablaki te eza bagrand chanteur bagrand bamusicien na minute oyo bakima koyombela mboka mais moto asinya koyombela mboka mais après liwa na ye tokomomona bainterprétation bato bakomo interprété na bandenge mabe mwa message moni oyo kolanse na message na pesa bandeko bazaka calme simtadaye makambo yake bene makambo wana balanda ngo te tolela ve na kimia mpo wana mama na artiste watiki biso etiki mama na 3 makasi wana mutano longola bavoka ina za te susi naza na monde yango wana mutano longola voka ina ya za te na place wana mais tolela ba kimia balela ba ya kimia biso bagolwa toza pana mawa makasi to constater vuya te biso bagolwa to bata vuya te tabata calme bata maile makasi bata bwania bibi toza na 51 toya wana musée après tokitiki na entre terre et ciel muli pe mana kimia ake na kimia mais idole na ezali makambo ezali to yoka ngo chaque temps pour les artistes au atiki eso ebo ezaka mpona kokabola mawa parce que aza moto les personnellement on doit sur la nepe bien donc il fallait que tout ça la to kabola mawa donc à part ma musume on doit sur la très bien un souvenir no tika na ya Gigola bon on a la partie ya petite sœur Sephora on doit emanaye on doit trop pas Sephora to kutane wana baconseil kaka timola mpenza baconseil ya bige moni mama misiki esengaka kaka fo kozala na patience epuis foza motema monene mobiso nde yalia boyeboye babeza baconseil mwa bon namonaki comportement mpe azalaki nango donc c'est bon est-ce que na musique yango bakoma mpe kolia bato mpo namoni bapoti papa herve babuzo bamwa ebele yo oza musicien bon nga mpenza nandima mambo wana te
po yebi nga bana ki kesele mende ya ki kesele sala bagenge belé mais non tikala mo ka mambo bon dina pas sanga pété que non o do beta bo fo simba plan non yo ngoti et puis donc na tikala ko yo ngoti na ko ka ba tuandi ba lo ba mena non yo ngoti et puis mambo les zango lokuta eza nango mambo eza ki ule mutu ya masekite ya bosh ndio zamza bo mta damio eza masekite donc nga bana bo mta damenga eza ba blagite donc eloko wana mna nga bana kota ngo luta fona mona da vivre on pona ndiba on a dimango ti donc eza nango ka liwa parce que ki taki kesela daya papa mba kufa gigola pe akufi aza mutu ngape na odaye bosh pa odaye même si chez les animaux fait les gola odaye donc il est normal donc ils ont que non sautant no ekoki nango sobi no sola boy le bi nango bi daicho ma to do mon magolo ba otala yo message web sabango bon ngana be sabongo ke tout ça na courage tout la ndeko na biso na kimia na kimia po parce que azali liwe azali nzela mutu nyonso to biso to kufa to ba ndeko bongisa vie à venir quoi nga pesa moka courage to la courage quoi toute l'étape ezo liboso na biki faire gola le 24 février na kati ya juin le 4 juin ouais ba pour kunda to ba moto continuer ensemble na biso za liwa donc nga pa mbali wana mona misiba bana ki kese la kufa na mona liwe comme normal hein merci beaucoup alors on va vivre mot on va naï sur la dipe pembe pour ça benete moi pas nzinze mda longole nzinzi bodo daya donc itala kaka merci beaucoup à toi mda courage sur la bagolo tout courage merci toujours toujours marché a toujours les la mawana ba o wale la donc namoni ndeko na moko awa leo na kofela pesa tamiko na ngai boni ndeko na ngai bonsoir nalinga mabeti vraiment tomoni a na musée national vraiment eloko nini mimi vraiment a ndeko na ngai eloko mimi ngana awa yagi azaki chanteur mo na ndolinga makasi na kata jet set yango mimi ngana na ba souvenir ne beni na kenda banduli muso banga bato vani ti ba 4h 5h to kipe na jupe numéro ne to so na ba WhatsApp même moral yango mimi nga penda na na golo api ya gisan yango itina na ya na rendre hommage à Souka yango na ye parce que nous toujours qui est azate ba toujours ba mon ara toujours ba œuvre ne toujours ya bien parmi nous c'est la race qui est mutatiki mukila tanzambe ko bimi bona parce que vraiment et cause ça peut parmi la raison on a été vraiment et on a la raison mo biso nde ba africain des arade ya mande mutu sa kofi bo modi ke ba rebe kité tanga na ye pona raisonner bolamu na ye bolamu ne mte miminga awe sona vina kota ta chombo na ngo mona photo ane bisa mandefu na mona ina ozani ngo pene miminga tanga zaki na bifona ya na rando dernier moment je pona lala fola la vraiment que ole la peine na yo na ndenge moko ya lilinga mais tout peut masolo no ndule no tout ko to ko masolo ndule j'espère que on va s'appeler masolo ndule vraiment il va na ngo déjà ko to mi ko ko solo la paix to beta masolo ndule to to no bela nyonso ndule vraiment matanga ndule to za na ko na ndenge ma ya G7 vraiment ni bazala ki wana vraiment aske ndenge ko ko bini na matigo la ko PC parce que là to za masolo vraiment na carte internet aske ma gigola tel ma caméra na bis aske vraiment abana ki vraiment ko PC G7 wana ben non PC to tikali na tout on a tout si tout le monde a battu ya tout ezali tout ya nini azaki chanteur o ebena ko yemba makasa est complet ko bina ko yemba azaki wana tout neuf normal yango wana on pèse tout tikali parce que mi tu peux me tako ya remplacer personne na je vais ce temps ba mi pas ça na bango ya nous si on a so tout ni question na yebi c'est OK wana papa awayemba na ye mais je temps mais ça comme ba niveau wana tondole la kaka c'est comme na date qui a kufi tondole président ka to perdre ka pena les mamans ya munene ndembe wala yeso ils ont gagné sa mukili vraiment ils ont gagné sa mukili ils ont ba question on va tellement ba tebeli ba tilinga ba question depuis le Canada depuis partout vraiment ba lobby boye balobi fali ndenge toyoka fali alekisa papa na mama pour la carrière musicale na ye wana eza ba question ndenge toyoka lelo abi pour na faire abete dans stade de martyr et cause apprendre la raison au batu bazo que c'est estimé est-ce que cause a payé seul vraiment eza ba raison que bobi tata lobeta basita bandule de minene déjà to bandole ya batu ndule na mcheza ka ndenge zaidi wana eza liwa munzambe mtapesa kanza mbele mtazwaka siko to ndo sambisa liwa mtuba akufie mndorlo parce que ya zati siko ya lo toye batu et comme ka ke bali ya ki mais abongo te mtakufi nzamba zimu tunayi
ça tourne en mambo le bateau to ko ça to kundi ngola ya gigola lobi to bandi mamo focalisation ya stade de match on a va pas quand des matchs donc to ça regarder la carte fili to tia la peine ni so le parce que mais ba le ne famille na epe ça fait ba déclaration mo ba wana ne si to la naki ba propos ya ndiko na biso grand frère na biso rigola na ba biloko oya bi secrétaire ka yo mutu peut-être yo mutu za maina makila est-ce que comme maîtriser ba propos ya bon vraiment et là on a que ça na passe pour na le que ça se retirer na famille gola ko ya ta longo na famille gola na biso ba golwa to za kana kati ya famille te ya bia longo na ndenge ya famille biologique et tali biso to commence ko bande quoi faire biso to lemba faire to ndimanga na bandenge tout biso to za na ina pasi na bisengo to za na ye c'est que ya ta lobi ma be gola biso to zali kwa biso to télécharger ba nzembo ne to ça na ba propagande na longo pa na biso na masina na komi awa tio na triomphal ils ont jeté pour nous encore dit ça na tali jour to perdre les mains on a dit na ya on dit ko la na obengeza aza ezau ba poto wana tazali les amis yelo ko paso bo ça on est en wala bi bozo ba bi ba lo ba mini na ba ko na yi juste à rapport le vérité ni ba ko la ba vérité vérité ta ko mo blessé biso ko na minute to tanga biso tout nous ka dé lo bi programme zane to ko ma to solo la parce que ça ma ni ko la so ba ndo ko tango la actualité parce que aza na kati famille ya zezaou to benga zezaou zezaou parce que masolo vraiment qui est lobby ndenge mutu ana mbongo balanda ka yetu mutu ana mbongo balanda ke balempa ka ye pono zwa mbongo yozo ko tsa lipitu na mutu ana mbongo ozwa mbongo wapi kwete balenga ka ye olembisa ye azo pa okapeli yo tsaki tete parce que masolo lobby ndenge ni bongisi ndenge pe ko za sera bi bagolwa mais to za awa vraiment tsa to la lobby to ye to na 50 to yesu to ngi fina misère toke na nécropole toke fundaye jésus akende Côte d'Ivoire ana bandule na ndeka so akundi le 27 sur le 28 ans ake Côte d'Ivoire ana bandule na obeta kuna parce que na ndenge mo message ni oyo ko la sina bagolone stuba o bala na biso vraiment on va partout dans le monde parce que ça chaîne oyo est tellement partout vraiment dans le monde vraiment message ni oyo ko la sina bagolone message na opesa bagola nyosha mokili mobimba ya monde mobimba l'équipe d'ailleurs est à l'aise pour nous constater ce que stade de martyr et là il y a grave besoin on a obligé de l'ingande to kamulango to sisaka tembe nango nango bagola ne so ba ba mitema ko on est sur le Canada les adei boyebinde des surtout ba des Afrique et adei yoka te biloba lo bate ba koni fois tu ba poto surtout ba poto na ba baby c'est la bien musala c'est musala fort biso que ça ra toujours musala biso ndenge c'est la salle de théologie musala ndenge to tangela ngoni memela ka biso to za ni pour ni quand to sala o eza réel o eza vérité donc biso toujours ensemble toujours partager toujours on a bilo ba gola partout vraiment au musali vraiment ba lo ba pe lilala mon contre en polaire et ça tout le monde là tant qu'on y fois tu m'auras te bifi on a que bino nyoto to ko banga bino oka boye po na mono cholo la bien oka boye na ngana le biso to sala musala biso de kona ngai moi ka tala na cadre toujours musala toujours continuer toujours que le la moko zaki ya mupia pour la biso vraiment est-ce que on sala biso te moi quelqu'un akapela ya subacha ya gigola na sa ta moko kaka ya gola soki ozala ki bidon oyo zangi bouchon nako nako kate na kota tina ba niveau na olela mabe mais essentiel ya moi ma partie wana ezali vraiment nako ba gigola za kipe patriote kwa yembela kipe est na biso ya mboka parce que ça ba grand artiste le mutu oyo ti lelo depuis abana carrière musicale na ye aza tenter ya koyembela mboka mais gigola za kipe parmi ba ope ayembela ki mboka na biso ya Congo partie ya est mboka o chaque jour za toucher na kongila mais ya nima ateke longu na ye akaba voix na ye akaba maele na ye a lancer message ya paix pour la partie en mboka na biso ya est ya Congo donc toujours sur na bandeko toujours sur bandeko batal service ba bien fait ya gigola batal service ba misala na o bandeko to sala toujours ingénieur waterban c'est biso toujours caméra toujours la kana ba o ba on est là toujours wa les abiso to ba te sabu blende mtetina biso bono mafuna kutana ufu ça va boire bien on sous privé on a eu gardant à la prochaine voilà merci beaucoup à Chiquito Courage na biga lobi to rozano pe sur la cinquantaine to no pe sur na marti mais ba golo ba lobi ka oso orchestre na bango on d'accord non c'est la volonté ba golo donc ba golo ba charge à makamona parce que bango le ba ko lisa stade bango le ba ko sala stade donc
donc échange wana eza bagolo nde bakoloba na papa yango. Merci beaucoup. Le 24 ozala stage. Ah bien ozala. Ozala. Je salue en passant. Moukolo a poussé là. Oncle Jean-Marie, il y a peine. Parce que nous avons un centre-ville en Nago. Jean-Marie a poussé. Thomas place mon côté qu'il a Jibégué, Jiba levé Jean-Marie. Mana grande sœur et maman Agnès Sousa. A Koufa, il y a des soldats. Tout le monde. A Koufa. Yangya m'a poussé le combien. Docteur Bastigogue. Na Fati président to Fati béton, je salue mon président. Fati pas recouvre la bandée. Donc président va aller là-bas. Oli. La campagne au sala wana la batnayo. Na ba famille na il faut follow au sali. Mettez ça en tête. Wana ma famille, il y a papa bota bango ba maman. Bon, comme la famille il faut follow. Famille moi il faut follow. Famille na bango il faut follow. Ah, c'est une famille ko la terre. Il bien monté. Ah, c'est une famille ko la terre. Il m'a déclaré qu'il y a un mot. Biso banal de question comme famille il faut follow. Si il faut follow. Biso ba gaulois to continuer guerre. On a fanatique à l'unité, on a un mélomane à faire. En même temps, homme d'affaires, LDV business. Donc, tout ce qui concerne l'impression et ma affaire, LDV me salaire. Yo peut suivre au ligola, on doit faire. On doit porter faire ni. Donc, yo mon mindu qui répète à faire, au monde ba bombe répète à faire, au faire à dae. Ce qui fait la même la poto, yo réussi guerre na. Mais ce faire la même guerre. Mata ça succès. Et faire la salle pour un cas moi na papa moi na maman anyo comme té mais qui le petit guerre à famille ma famille sur na on conseil ba journaliste et tout même yo so dia maele so tout na moto la question ko dans ma famille ka bangote ko ça là yo ngana ko répondre té makambo tali fanya faire ngana répondre nazo recadrer orli gola massa obeti mabe aux LDV business avec ça au petit mami faire un intérêt leur pote à ma fille qui ne doit pas pour mon tout le monde a qui pour ça chifu faire un chifu depuis maison mère oui faire un petit man de télé oui allez d'abord naïf allez d'abord naïf ça m'a dit mon chifu mais faire ça
na mokili abenaka Gigo moto kele pa Gigo la petit na biso mais Gigo la succès te Gigo la chimfundu te bawatana bena ba petit no sa ba ki oni baleki Gigo la na succès a petit amasa na biso et pour ando pe chance te gabi na tete pas pe so chance ndeni so lingo la chance ndeni avec pe libre c'est point c'est pe libaya c'est l'orchestre elle fait gange na basinga yo na jazz na mouvement ko kendaka te yo sala kaka maman habité ceux qui vraiment beau comprendre maman ba petit ba famille ba gola ba massa pour ça vraiment pas de frère quand même non non ça va très bien Monica Miel confirmation na ngeza que na yebe na pas massa na faire sera ile loto kuta na to solo la mutu moko te aro peta sete na komba faire à sacrifier mutu kwa lia asa la succès faire d'abord un Congo mobimba et puis surtout pour la stade ah bien est-ce que le stade doit faire repéter en face à ça ya faire talara présence à faire soit critiquer la victoire victoire est quand est-ce qu'il y a legi mo qui est là pour faire makambo na ye ya que na ko makambo na ye vous comprenez makambo na ye simbité ezo ngele mabe siko ya faire ni bon mais on met des arrangements qui fait sauf ministère ma kufa fou wa olia BCB je suis ministère de kufa n'est comme là qui peut être du matin ajiba kufa kinani cellulaire bon je vais dire on t'en chifon non sois quand même sérieux message pour nanga na roba ba peloman tout ba fanatique to faire rigolo là stade de martyr ils ont maintenu montant banque sabinoté montant intimidé binoté faire rigolo là beta concert wana top mais on beta chimfondo le va souverain là et beta maman na chimfondo stade wana concert wana au comme monde entier on a fait ouais on beta jalousie pour na faire rigolo on beta jalousie na stade de martyr stade ne peut répondre stade wana tolu la biso planté on a plein ils ont une complémentarité mon mais pas trop le on a plein photo est-ce que la musique est à plein avant 17h stade faisait plein nous on n'a pas besoin de ça nous on a besoin d'écouter la bonne musique la musique intelligente trop qui m'a dit parce que au moins là de non faire ya wate attends ba matin mais ba tonda donc ça ba tonda pour na gigo to ba gigo la kofi na eto boyete bon ba se kala liwe muninga te gigo la kofi voici chifundo eto na bato qui ont avenir comme kama boy ils a pour na gigo la ta ba zo ya pour na autant ko ba faire rigolo donc problème les gens en mboko les nini par rapport à ça c'est rigolo donc ça zaki neta Antoine donc inzo comme a appelé donc le gars zikaka faire rigolo Hervé problème problème donc ça rend un moment ça va embara c'est mon affaire vraiment on va chanter mais on a fait oui baramolobaka fait babulisa tina mandeko ne makila na ye moko propre oya bota babulisa fait ngana ça fait faire massa ça na courage ya ba petit problème ba lui Niger les artistes munene na Congo Afrique monde entier ba di comme on a ba fait na biso ba souverain ba wera ba di valeur na 20 na lobango bien que non ba tuna 20 ne petit Nigérien on a ni Davido voilà Davido ba tuna na faire na le goemba wera taba restaurant tabi ba bimbo faire les musique le lo ah tibabi autant chanter la tête faire soit si micro et ma on panto makila na nzo mais je te fais une tourne ba déclarer ba propos pour vraiment ah na de mero chip na kende parce que na de boss moni c'est un peu désolé vraiment ah la faire comme ba bota qui faire na
Frère Baboté Neng. Baboté frère, maman Agnès, maman Makisa, ça qui est rare. Baboté Souka Frère. Frère, c'est pas frère, Baboté Neng frère. Oui, non, la fois. Oui, non, là. Oh, mon ami, je suis là, non, là. Non, là, non, frère. Ça pas Baboté ma frère. Voilà. Ah, ça oui. Hervé. Parce que la famille, il faut follow. Après, on va ça. Les calme. Au long. Au bout du stade. C'est pas au fil du stade. Au côté esplanade. C'est pas le vidé. Comment est-ce qu'on a mis? Merci. Pour la continuer ma soeur. En tout cas, vraiment, santé Xavier, mais désolé la princesse, désolé la Mboka Mobimba, na orchestre la team de Wata, donc désolé la team de Wata peut salir matanga nango. Wana studio kuna na poto bandu les obeta ma lelo de tolo baboye héritier pe s'organiser matanga ba la team de Wata basolo la pe collègue na bango na ndenge niki. Donc tout ça on a kati matanga on est arrivé à faire rigola et plein de population en masse. Après tout moi va recevoir personne qui va aller arriver à exister de lien ça continue. Donc personne va tout va faire ça tout va sentir avec rigola. Mais maman on peut la temps moi kutu na la monica donc après ça compte modèle gara partout donc dans programme pour tes katani. Moi ko passa pour un programme pour tes até. Donc et non la chapelle non aza mutu ya batu. Aza vraiment mutu ya batu. Donc mutu va ba kina ba info na ye, va ba kana et pas de na ye donc mutu va ba kana sala na ye. Donc la on va faire pour la sala qui peut pas de l'économie de l'autre. Donc ça c'est important pour notre côté avec pour faire votre soin d'écologie de l'émission. Mais donc ça les sincère. C'est bien pour la famille notre côté attaqué. Parce que si la famille vient dans la caméra et quand elle attaqué. Mais donc la carte de vision de ça. On peut faire ça qui tellement campagne. D'autres pas ça qui peut non faire campagne. Dans la relation aux autres internet, sinon on va Mapolanga esalenga vraiment pasi mingi parce que libota etikalaka libota oyo apesaka pema ezalaka nzambe nde mutu apesaka pema nzambe nde mutu asala ete non guide digital azala elelo oyo nzambe nde mutu andimi ke guide digital akende donc eza volonté nzambe eza teke non balobi na kati ya libota nyonso baproblème ezangaka te mais na niveau wana eza kitoko te na niveau wana vraiment ezali kitoko te. Moi déjà que la famille nous peut commenter un moment quand on dit que peut biso parce que moi c'est mon frère ce qui nous a coupé on profite parce que merci beaucoup mon frère, merci beaucoup. S'abonner à la grande Couvert TV.
kuna kozwa comédie, kuna kozwa émission, kuna kozwa télé-réalité, kuna kozwa makambo nyonso elekaka na mboka okozwa yango. Oh, continent na biso Afrika, pays na biso RDC, captain na biso Kinshasa, chaîne na biso Lakande, Couvert TV, tezaka yango mokoe, teza yango mokoe, yo mutu oza na France, il faut s'abonner, yo mutu oza na Amerika, il faut s'abonner, yo mutu oza na Asie, il faut s'abonner, Afrique et Europe, il faut s'abonner, Amérique s'abonner, toujours. Black is beautiful.